Bandeko, bozala choqué te. Pona makambo na koloba pona la baronne. Bandeko, eyali makambo internet te kaka. Bon, eya pe makambo internet te. Eza makambo réel ona koloba. Modèle nazomona pona ngai. Pona la baronne. Donc na kolobango. Na makambo etali bolingo vi ya couple. Toyebi vi ya la baronne na makambo etali bolingo. Ti tokomaki na libala toyebi ndenge kei. Tomoni pe après libala ndenge aza sikoyo ti lelo. Nga na kopia opinion o nga namoni mpona nga eya bien réel oyo ebongi na la baronne sans ke naloba na ye asala yango. Mais soki alobi na nga papa robo olobi olingi nasala nini nga na koloba na ye sala o nga nalobi. Soki ye moko atuni nga to alingi kaka naloba na ye oyo nalobi. Mbote bapapa bamama bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robo leader, okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number 1. Bandeko pona nga papa robo na kokende banzela minete mitano te. Ya liboso la baronne saleki trentaine. A toujours mwasi kitoko pe mibali balulaka ye. Pananga la baronne akozala na mobali ndenge bino nyonso bolingaka, ndenge mwasi abonga na libala pe ndenge ye moko alingaka aza so na mobali abotela Henrietta baleki. Na bandi nanu kote kobota pananga papa robo selonga la baronne azali mwasi oyo akokozala na bana oyo nga nalingi ya oyo nazomona plus de 2 te. La baronne akokobota ne kaka mwana moko to mibale ekoki mpona ngai. La baronne ya motu ya bana misato te minete te. Mpona nga mpo la baronne azala bien, bana bakola bien, bazala bien, kaka mwana moko fille unique Henrietta to bana mibale Henrietta na Philippe. Pananga ekoki. Alors, la baronne kobala. Akoki kobala lisusu. Bien sûr. Olingiango papa robo. Bon,
kolinga nalingaka te wana za clair mais lokola amwasi abongi na libala oui abala mais à condition mpa na ngai papa robo la baronne soka kobala abala penza mobali oyoyo ya age na ye to ya mwana moke boganga te calme bino mpe ngambu na osala émission bino te komo bokoyoka matoi pasi boye nga mpe napiaka attention nga napiaka attention te nga mokutu depuis longtemps banda kala baloba nasomba tensiomètre nasombaka te ça fait 20 ans nasombaka te nakipa yango te bateka yango ya 20 euros alors sikoyo la baronne ntango la baronne ayaki moke vi na ye moko ekendeke bongo akozwa mibali ya mikolo na ye ntango bandokola mikolo yango age ezodimine ntango azokola mikolo yango baleki ye na 2 ans ntango azokola bakomi bato ya age moko nsima akomi moke ye age moko na oleki ye moke sikoyo awumela na parti ya age moko boye entre 27 à 32 awumeli na ba age wana donc la baronne mibali oyo balingaka ye balangwaka ye mibali oyo ye mpe alangwaka bazali ya age na ye to aleki na une année to la baronne aleki na une année ou bien 2 ans mibali wana balangwaka mpe la baronne alors la baronne mpo na ngai mpo azala na couple azala bien posé mpo azwa mobali ya age na ye mpenza te wana alobaka mpo na koloba azwa oyo aleki na kimokolo na une année na 2 ans donc la baronne fo aleka mobali wana na kimokolo oui nabakisi awi bandeko na bokoko na biso mpe salama abotika nano makama pambamba wana nga mokoko na biso bakobenge kutu mwana 15 ans mobali na aleki plus jeune koko na biso koto alekaki na 5 ans na bakoko deja mpe kayelaki nango kaka bino odécourageaka bato boyokaka makambo nga naoloba bovanda calme naodérange bino alors mais boyoka ti la baronne abongi mpe eza baguna ye mpe bagene wana guna bango la baronne sikoyo nga nasala nini nakende zwele bayuma nazwela ye torte ninja bolingi nini nazwele nani xor bandeko botika na bajeko bandeko la baronne Karine Mokonzi abongi na mobali ya jeune ya respect
atosaka ye responsable modèle dondi alaki ya naoloba na dikoshi te o dondi alaki mwana malamu mwana malamu te alors mon pote tigre mpe ayaki mwana malamu me ye alingaka libala te me dondi alingaka libala sikoyo mibali lokola dondi bodondi mpe alingaka libala te na basi mosusu kaka na la baronne alingaki mpo moto alingaka kozwila ndako kaka la baronne moto alingaka kosala basacrifice oyo na asala te kaka la baronne baoyo batikali asentaka bango kaka akene donc la baronne bajeune bakokotia tu mpo na ye ye mpe akomipesa tu mpo na bango bagu wana bazali ya la baronne mpe agu na bango bajeune yango mpe babota quelque part baadaya na bana na bango moko to mibale babota na la baronne to babota te en tout cas bolingo na bango ekoleka ya mama Tiala mwana na Claude Machala kuna kutu oyo kolinga bima lokola Anya Star bakonike lokola mwamba nguba to ye moka komikotisa na machine ya farine aminiki bandeko la baronne Karine Mokonzi abongi na mibali ya mikolo te loba au cas où en solution abomi libala ate avienne nga mpe hermone nga toujours kobebisa nabongisa mama paradis calme on se calme mama paradis ya en solution eyelinga mpe par hasard te mpo mobali no abenga chaque jour lelo mpa kobenga ata yo moko par hasard te ye na ndenge solo mais bon bandeko nga papa robona na mino sincere nakokosala liboma to la baronne tolo luka mobali moko responsable ya ba 45 ans 50 ans posé stable boye bato stable combien bamanda kolinga la baronne banda Kinshasa la baronne ye moko stabilité vi oyo azalaka nango eza stable d'avance bino bana poto bokende na ndako ya la baronne na Congo ntango okoti osentira à l'aise te osentira stabilité te alors a toujours une femme stable tonto moko stable nsima nango akose retrouve na Yuma Tortue Ninja lobi nango XOR boniko bandeko oyo ya likambo ya bar bapapa te awa ya likambo ya love ya mpe novelas te soki eza la novelas la baronne moto akosalango la baronne aza mwasi abongi na bana kaka mibale bana bakola bien bazala bien ye mpe ala bien azwa mpe bakoko ya bien mobali mpo la baronne azala l'aise empire ne mpe la Chine ezala l'aise bavie na ye mpe bazala l'aise basere na ye mpe na bamare Kabibi Mwamba mama Chako bawana tu papa FMI bamia temo bazala l'aise ba Christelle misuni kaka mobala jeune te Christelle misuni yakwela mal à l'aise Christelle misuni pire Karine Mokonzi akwela mal à l'aise Karine Mokonzi aliaka toujours bamboma elengi na gu en tout cas atako toza tani ya Mokonzi
faut me la soya. Bon, Christelle a les latines. Ya wala d'accord te. Christelle a kolinga la barona soit papa ya 60. Mon bada papa ya mama si. Menga papa robo e ateki na zolinga e ashwa nanga te ashwa la baronne. Na shwa mibalo balinga kaye. Nga papa robo shwa nanga la baronne femme seule. Empire na la Chine sili pese lengi toleka. Sasa bango ba analyse ba télé-réalité rando likolo niata pupula buka bini sana ba papa jana na mbiri ouais ou bien sotiseye kareba yuma bakomi bakabe na boka sokoto muleka elokweza mais la baronne chibaza na China. Bon bandeko ngaya bongwa ngapa na ngia tege o na osala la baronne soit ya mibali to ya kobota te bokobota pe ngam na sali soit oui pour la baronne bana misat c'est trop ya mama bana mibale to moko et apona bien ailleurs na bien bana na ah oui alors mibali e baguna imoti mibali wana pe bagoya la baronne bango guna bango la baronne so ke siko na téléphone la baronne na WhatsApp bago tali toya so ko tali ba obatal ba préparer ba silim ba sombi ba voiture ya sika ba cabriolet bazo meka ngana la baronne siko comme mère na ba gigolo bango pe batikali nsima te balobi kuna pe afoto dépenser kake la baronne toura comme cher mais bon biso kotiela biso ata moitié prix na babota boy na ba gigolo bazobendako en plus nga na oza fidèle mpo na libela ba gigolo bakomi fidèle na la baronne nga te muna otina la baronne bongo oui Karine mokonzi la baronne surtout lokola komi mama ye mwasi azanga madofolo azanga kutu te aboyi madofolo a la baronne mama enseignante aboya madofolo abando enseigner déjà na madofolo siko madofolo tindikela yango nani bami d'enfance aïe aïe Neymar, on regarde toujours numéro 10, hein? Tania Mabedi. Ok. Na kansa bacho na bande touche. Yo moyena ponelo ma mobile ate. Yo moye baguna. Ngazolo bela kote ma do follow. Pour la baronne na poto. Tuna ba oba na kotonga yo. Ye pa ina oba sa poto. Oba na kansa ki bango ba lati. Balata kite. Bakanche ba bendi bote. Ba benda kite. Bakanche ba beta ki ba peri. Ba beta kite. Karine mokonzi la baronne. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 Osombi Kabelo Okeko Bongisa Kabelo Okatisi Suki Okangisi Suki Osombi Baccessoire Osombi ba produit de beauté Osombi ba crème na kombo ya Papa Robolide Okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number 1. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandinyoso, ya Elengiakomba, Congolaise TV.
Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan Nyos, Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a na roza ngisaote. Donc na ko lekati sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.Elengi ya Combat TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Combat. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan Nyos, Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a na roza ngisaote. Donc na ko lekati sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan Nyos, Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a na roza ngisaote. Donc na ko lekati sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.